Papa, maman, mbote na bino, sango malamu ya moyo omoni na mesa, ba visa kili wenze ya ba visa nde agence Smart Consulting, bosa na biso confiance na $500 ya pamba, ozo matavion, ozo kende Turquie, tembeza te bino bozo mona, ba visa ya moyo etandami, kutu mususu ezo ya deja ba visa ya moyo, awa tozande na lizi ba ya ba visa, boya ebeli bosa na biso confiance, na $500 ya pamba na Smart Consulting au Kenya Turquie. Bon, nous on va en doute, pas douter. Awa na agence Smart Consulting, ils ont assurance, ils ont rapidité. Oh zola camarades, cousins, cousines, ils ont blague tes en notre côté, la réalité. On a pris un check but le roi yo, le check paiement on l'a rangé, on s'est retrouvé dans 2 semaines, j'ai pas papier check vraiment agence Smart Cosmétique. L'équipe Thomas, talandenge, ba visa ici et quoi belé, à une agence de voyage Smart Consulting. Na $500 ya pamba. Ok, na yomboka papaya. Peuple congolais, mbote na bino, tous les cas qui déjà mal à liboso, aux deuxième fois tous les cas sous ba visa ya moyo, ya tout visa ya Canada, la fois passée tout le monde qui a pour la Turquie. Les lots yango eza ya Canada $500 ya pamba ozo voyager ozo ke le Canada tourna yo pe ezali les cas d'agence Smart Consulting tozana au Grand Willery $500 ya pamba au voyager au Kenya yo Canada au Kotama to au tourisme tozo zela yo boya ebele na $500 ya pamba bokei na bino na Canada. Merci biso to kolembate kolobati agence de voyage à l'Okuta bako pakatambangu Smart Consulting bazabana Smart Consulting. Ce prix de paix là-bas congolais oyo bazali banda mboka ba bazana kati lundi malamu na bande konyonso babungisa ya bango batu ya motuya na ba congolais nyonso oyo bakanisaka bolamu pona mboko oyo me bazelaka moko nini bakomona ngo bango nde topesi lundi malamu na bango lundi malamu na miyibi nyonso ya mboka lobi nango Pasteur Godé na pesi miyibi nyonso ya mboka oyo mbote eza moyibi etabe eza moyibi ya mbongo ya leta miyibi nyonso na pesi bino mbote lokwa moyibi akotaka na Yesu na lola mutu ya liboso miyibi bokomo kasoko bozaka na avantage na mokili me na pesi bino mbote miyibi na biso miyibi na biso ya République na pesi bino mbote mbote na bino nyonso. Lundi 1er août 2022 fête de mort ce matin tu vas célébrer bande nyonso batika biso fête de parents les après-midi tokanisa bao nyonso bazaki ya motuya batika biso tokanisa bato nyonso babundaki pona mboka oyo batika biso tokanisa be bandeko bakufaki lobi na barbarie bandeko na biso ya MONUSCO na frontière ya Kasindi 15 blessés, 2 morts. Bila oyo gouvernement congolais sali na makambolaki lobby na Kasindi. Bande kwa MONUSCO. La fois passée bolobaki ke bino bobetaki masasi te tout royo. Nani abomi bande ko na biso na frontière ya Kasindi, frontière entre la RDC et l'Ouganda, nani abomi. Biso to kosala ba commentaire te nani abomi. Eloko nini pe ya bio to zwa ya mabe oyo fo bonyo ko la biso batu boye. MONUSCO ka yo moko ko bomba peuple. Tokolobela ngo na émission na biso mokola lelo yo justice moni après biloko l'état kokanza ngo te ayo koza no président Gabriel moko osala ba faire na yo wana ya yo mais batio na poste ya l'état kokansater que ça yo balobaka na français on ne change pas l'équipe qui gagne mais c'est le gouverneur de la ville province à Kinshasa na tuna balobaka on ne change pas l'équipe qui gagne et bon bourgmestre Kalamu na bourgmestre Kasavubu et non nini bo changer la bango te on ne change pas l'équipe qui gagne. Boumessa ya Kalam, Boumessa Kasavup. Et l'autre nini bo. Maintenant beaucoup comme ça la carrière. Maman ya Kasavup waza depuis 2003. Oh ya Kalam waza depuis 2005. Et l'autre nini. Ba commune bango soki na kobebe. Et l'autre nini bo changer ka bango te. Na soki ça na gouverneur. Ba lo bagasu on ne change pas l'équipe qui gagne. 3 ans après ba bazo kamba kini bopeto. Bazo gagner to bazo gagner. Lula bango chaba tu mususu mama kanisa sika yango ndeko tambusa mboka soki na lobi boye ko maka ko yo tungisaka osatanga na bakonzi bo benga president Kabisha bani botika zane makamba mboka botika président Gabriel Mokia
napesi yo mbote. Napesi yo mbote na ba téléspectateur na yo nyonso. Ozo potana kuna na moni siège à parti bozo sala misala ozo bongisa bo ba laboeta on a les gars kuna yo po yebagite. Ozo bonga makaka na idée à 2023 to ozo bongisa no ka siège à parti. Déjà siège à parti c'est quand on sala il faut la propre. Mais liboso na ba regret na nga eza pona mama abotinga akufa. OK. Papa abotinga akufa. Mwana na nga ya liboso Yves Moka atika biso bandeko na nga Megama Motuta mama Mayo mama papa Likumba do nazokanisa bato oyo batika biso epi na bana Congo bazokwea mikolo nyonso abitumba moto yeba akatina na mote yango lelo tozokanisa bayeba we po eza nzela na biso nyonso. Donc atoza le fundo ndenge nini atoza mokonzi ndenge nini soko boyi ko olingo kufa te donc bota mapete c'est-à-dire que mikonzi wana ba kufa un jour ba poso bo tela ngo le fundo kotika okinga na biso na tina ba Félix Tsheba koze belé baza le fundo bazo mériter te ka koza pour baza la mikonzi c'est-à-dire bazo bebisa honneur ya mokonzi ya mboka ole ba linga peuple comme il na bango comme il na pe mokonzi ya mboka nazo regretter. Est-ce que le président de la République actuelle a souffert de makambo ba président de la République ba leka ba nyoko makinango c'est-à-dire que entourage et même mokonzi bazo barrer esprit bakisi na présidence partout bakisi ngo mokonzi ya mboka za troublé na bakisi wa yango azomona mabeto ezorekamba omoite mboka kisasa nano ekufi miroir ya mboka ekufi eza su kisasa te ngapo omona ngana cité za difficile cité zaka teke matongene même na Gombe na koya po bino boza kwa Gombe na ko le kamena zaka boulevard e pa na ngai ka dazo tambula boy kitambo oui muke oui mbinza muke oui mboka ekufi mukozi ya mboka alobaki Kongo se kufa na mboka yango tozo vivre ngo bondi milaye aloba likambo solo mais il pas dans la mission ya ko se kuisango andana mission ko se kuisa mais achende bato ya mabe ba yeko kundango lisusu donc siko ya zo comprendre te aza mwana ya kulutu aza mokonzi na biso ya mboka o tozo soutenir akoleka lisusu mais mbalo soka leki a travailler na bato te bande konanga o no ba ministère nyonso zo chaka bato eza borgeye na mona bato pamba donc bakoma bato pamba nene bato pamba yo moni bato na baza ba rek bana oyeba ki bango ba ministre ozomona wana oyeba ki bango biso to ekomona bango ka to sutuika batie bato moko bo mais biso to sali biso to ebani to sali kombo tozo comprendre te ngapi na mokende na zabo nazo comprendre te mokonzi mboka on dirait azo comprendre te yo poko mina kwa bato oyo bazo regretter que babundaki mingi mais bazo zoate te ngana zo regretter te ngana za makoki na ngana zo regretter to to di kwa que so moninga zo lamba yo so za na rien boko no yo kala likunya nzungu na ngaite nga eza la buzo mbongo eza bakabela bino mbongo ndeza moto yawa ye na $100,000 $200,000 azo kabela bino kotia mutema na ngate po ngana longo na ngana ke biso ngana na kipaka makambo ya bato te soki ngai pona ba bien matériel ya bato pona mbongo ya bato komona nga mokomo mais naza na opposition ti na utaki na opposition ti na koti baboloko na teka bandako na teki ndako 7 pona vivre na vivaka na baboloko bazokanga wana nyonso apona révolution kaka ya mboka alors bongo sikoyo moto andenge wana akende yoka mpasi pona makambo ya mike ndenge nini oyo eza makambo ya mike banome oyo te basa te ngai wana okomona nga moko te nakoza moto ya mbete toza na mokonzi ya mboka moko Félix ye nde tozosoutenir po aleka lisusu po mbalo akochange mbalo akotravaille soki yo nzeta mobesu ozolela mpo na entourage ya chef de l'état bongo peuple nzeta kokauka po yo okoki komona chef de l'état nga naza politicien mpo nandelelaka bango yo okoki komona chef de l'état mpo na nga te nazopesa mpo na population nazopesa yo bakam mosusu yo okoki komona chef de l'état mais ça na population na bandeko biloko tawa lopango babotola lopango ekenda boye lopango esonga boye azata na makasi ya kolela te azata na mongongo akoyata mosusu na télévision te azata na makoki
ngai moko mapango na ngai babotolika na cour suprême ezongisi yango me balingi kozongisa yango mapango c'est-à-dire que bakawana eza légion eza ebele bato aza na baraison na bango mais bato ya makasi babimi balingi kozongisa mapango. On dirait que mboka yango ekomi kaka moto soki oza na lopango na Gombe keba lokola bato babotolinga lopango wana bakeka kosalange na bajuge babotolinga lopango to vérifier ni de loin ni de près babeti nde lopango ya Mbinza bazwi batia yango na numero ya lopango wana mpona kobare bino esprit to vérifier tu toyo komona bajuge bosalaki erreur monene mapango wana eza mapango ya bango te eza mapango ya makambo ya Mbinza mais totika kaka tokobotola bango tokorécupere bamapango nyonso baobotolaka biso bato ya mabende eza okwa gouverneur ya Banque Centrale wana nde mwasi mabe mwasi ndoki président Mogoro ndako eza ya ngai mwasi ndoki te ye aza gouvernement Banque Centrale institution ye kodvoye individu te décision ezongela eta décision eza ya yeta sikoyo est-ce que Banque Centrale yokoloba na Banque Centrale oso omona Banque Centrale eza ngbongolo ya pamba tikala bateki bandako nyonso ya Banque Centrale po baya kowela ndako na ngai esizomona meme mokonzi ya mboka ebakosala vanda tali akozwa masango bandako tu yo tekaki yango ndenge bango bino moko bosombi yango na bana na bino etusa mais Banque Centrale etikali ngbongolo ya pamba sikoyo bokolala na ndako ya mokia bolingi kolongwa na lopango na ye te ozomona ngo teke eza mabe eza mabe ona bato bazonome yango lokola sikoyo onome mwana etu ye azozwa mwana etu na biloko ya leta non mwana etu noyo eza na biloko na nga te po soki Félix aza lelo président ya pays yo tikali kaka lokola nga bo sikoyo kosala ndenge omoni ngai naza nao na vie nao nakei te ndako yo ozolala oyebi ke eza ndako ya mokia estce ozokata soni te omoni yango makambo wana tozotala tozisa mokonzi ya mboka a changé ni entourage ye moko a changé que ye moko mutu a changé naza chef de l'état pour toute une nation naza chef de l'état te mpona moto moko bendeko na ngai deux provinces ekoki kovote mokonzi ya mboka ata baza combien mais lo électoral toza combien toza au moins 40 millions baluba baza combien bakokisa 40 millions bango moko il faut linga bato nyonso tu ya mboka mpo oza chef mokolo ngana okoma chef de l'état ya mboka oyo ndenge tozobunda na kolinga moto nyonso tu est-ce que n'importe quel coin est-ce que moni tata mokonzi ya mboka kolinga coin moko parce que na pembeni na tata mokonzi ya mboka bikolo nyonso ezali bandeko na ye lokola bakabedi wana oyoki deja kombo ya baluba kabedi afandi na ndako ya moto abita kobima te naza ndeko ya chef de l'état est-ce que oyo naza one ye mo moto ayebisi na bino moko alobi ke na obima te ngai aza ndeko ya chef de l'état sikoyo tosala ndenge bayebisi général komeka koyaba te kosala boto ye mpe ya banki mboka ekozala gere ndenge wana te omoni biso tobundi na Laurent Désiré Kabila le tueur le plus grand tueur tobundi na Joseph Kabila un tueur aussi tobangi mutu te ce n'est pas que soki oza na pouvoir ke biso tobangi biso mosala na biso yango wana moto lokola ngai mosala ngai yango wana soki naza likambo koloba na lobi soki kanda oyo kosala osali kaka place tosuka tosuki kaka ndenge wana mboka Lumumba bandaki na mboka oyo asali ka yina ne apamba bomi esprit ya koboma wana na esprit ya kobotola biloko banda Lumumba ti sikoyo ekomaka sauf Mobutu abotola biloko bato te tuka Mobutu mais akufa tikini soki atikaki bambongo peut-être na ndenge na mais biloko ka bo Mobutu ngai na teki ndako ya société ya Mobutu bake koyebisa Mobutu abe eza na tribunal ya grande instance ya Gombe moto rende décision ya moki a gagné sikoyo nasala eni ndako ngo eza ti sikoyo Mobutu atikala ni a ni o kokota makambo wana alobi naza chef de l'état ya bato nyonso ok ndako moko bakaboli yango na un individu d'israélien tobimisi moto tobimisa oyo mwasi azolinga te mpona nini
bato tout bazobanga ndeko chef de l'État keba ndeko chef de l'État dans les affaires de la République ata yo moko journaliste yo moko place wana pe au symbole nan ndeko chef de l'État dans les biens de la République. Ah non, on les a crime na justice bazoloba na yo nini pour na exécution ya déguerpissement wana c'est ça likambote c'est kata makambo babeka mukanda ya déguerpissement bakamotu mukanda ya déguerpissement na procureur wa ke au bonheur bapesi pour cour et rendre décision et tindaka sikoyo et pas na magistrat bango pe basali réquisition basali makamutu basengi force wana za makambo ya commandant de la ville Kasongo mais ya boyi na ko ye aboyi abina ko yokela isusu ba magistrat te aboyi na ko azolinga te abi wana ba bato na ngabo ozo mona sikoyo mboka otambola ndenge ne bato na yo ba mususu nde bato no to kangaka bango mais bona ba osa mabe ba bato na yo tokosterote makambo ya justice na makambo na ngo eza suite c'est quoi makambo nini mais ko makambo ya police longola ba magistrat na makambo na ngai donc yo côté justice bitumba si ba magistrat ba juge ba kuna te basi ba le roi police a difficulté à exécuter donc la police moyen retrouver sous ndako wana na militaire c'est que chef de l'État ka bani ko nommer magistrat a changé pe la police a tia ba police bazanga mabuminene ba mikozi minene oui acha ba police basanga ko police so azali bumunene do musane ka kolia kama kambutu wamana ko ba police noko na yo asalaki noko na ona ni oza kana limba nini général Oleko azaki mo munene te bazaki azaki trop souple non général Oleko azaki noko na yo azaki bumunene besi mazaki juste sous général je connais na botolo ki ba mapango o yanga yo ba bande ko sama de on récupérer combien mi balé ba et puis na général de Kanya et il ne se mêlait pas dans l'exécution de décision so il mukanda uti na parquet à vérifier na ndenge na pas esiri abimisi mbongo te na pesa bango ata $10 te lobaka bato ba police amike po bango ba maka ba dossier il faut ka ko sacrifier mo yo ka muke wana makamupamba mais ba généraux bango moko rien mais général ya ville ya mbaro pesa population tozolela tozolela lisumu nini oyo tosali po batia biso moto abwali ko exécuter ba décision te sikoyo bato banome oyo ezali ba magistrat batie yo oza auxiliaire ya justice mais oboyi kolanda mibeko na bango il faut déchéance balongoli yo mais Congo ekomi ndenge wana bato otala kaka totala kaka nini ekoleka président Gabriel Mogoza pe président parti politique c'est vrai makambo banda ko eza mwa bituba makasi nous espérons bien qu'on récupérer peu parti étical MONUSCO lobby attiré sur ba congolais la frontière à Kasindi MONUSCO outi ba contingent na MONUSCO ba outi na bango vacances na Uganda ba comme la frontière ba congolais habitat donc ba outi ko pema to fouiller mituka wana to fouiller biloko bozo kota nango to yeba MONUSCO boyi MONUSCO fongoli fait ça les 2 morts 15 blessés Goma Butembo na Bukavu na site Kivu Mikoleleki on a parlé d'une manière officielle 15 morts mais ba remettre le belaki 17 morts ba tozo rotiaka musapi MONUSCO est-ce que MONUSCO wana to komi na suka na bango te to bazomona ke ba sala likambo ko sala pona biso te ba komi tina niveau ya koboma MONUSCO a ko sala rien na Congo avant d'aka wana ti tour na ngale ko ya so ki mwana via sali mandoyo ola mi balé sili biso toye ba MONUSCO ba ko kende balinga te to ko benga na bango omoni makambo ya Poutine awamona ba occidentaux bato mabe MONUSCO avandi ya bapona famille ya Bill Clinton bazo sécuriser ba intérêt na bango na minéral na biso yango na bango mosala bayaka kosala basala kango sute sikoyo bango nde batindaka Rwanda na Uganda bataka kabiso basala ka semblant ka bakote biso non eza armée ya États-Unis yango na MONUSCO ezali po mokozi ya MONUSCO ayebi bien que oyo zosala na Congo yango te mais azoko renforcer kaka zo reconduire ka mandat ya MONUSCO au moins te eza flou ka boa
biso na bino tozalaka mpo tolelaka bango baganyaka bato kosuka yo moto oye mpona oza na manda ya koprotege population na mboka me yo moko komotire bapopulation wana na mboka bakangi bango kombele fois na baminere na kati ya bamituka na bango donc bazosalela MONUSCO bazosalela bato mosusu biloko tu oyo ezokende Uganda ezokende na Rwanda ezowuta na MONUSCO ezowuta epa na biso donc biso na bino tokomika bato totalanaka bato ya mawa omwende na moni elongi no lelo oza kwa moto ya mawa tozola mpasi bandeko bakofaki MONUSCO aboma te me kasi yango te biso tu toza na mawa mpo koboma bato babu porta olobi wana eske eza malamu yo oye kosekirize biso sikoyo ozoboma biso lisusu ndenge sikoyo wana ekomi mboka ndenge mais est ce que soki MONUSCO mpe akei yo okanisi ke toza na makoki ya kolengela partie este na biso wana bongo biso tokoluka mbongo te tosomba bavieux de chance tosala relation na Poutine tozwa bana oyo nyonso otambolaka na Kinshasa eza baforce de sécurité na biso ya mboka toforme bango tozwa armée monene eza na baprovince nyonso tu ya ndenge ya monene oyo komeki ozwi moto mais Mobutu alobaka ne gouverner c'est prévoir gouverner c'est prévoir bon biso tozolanda gouverner c'est prévoir te toyebi kokanisa te ke lobi biso tokozala te bana oyo bakoremplace biso toza na bana baoteka bamai awa bazoteka bakarte prépayé na bana nyonso nga na uti Afrique du Sud natikala omona oyo ezoleka epa na biso te na banzela na bango yango nga na otuna Gilles Bokilo awa na mboka oyo bato bazaka te na bapeme awa kotia bamiloko te mapala nzela bakozwa yango bakena yango donc epekisami elengi na Afrique du Sud elengi nazoloba na poto te naki osala expérience na madame na nga na poto nde elengi koleka mais Afrique du Sud elengi omoni nde baselaka mboka ma epa na biso banda Masina ti ville etika moke bakomi ti na fleuve Zando babuki Zando mais Zando eza remplacé ti kote nga na vandi ti avenue commerce komi Zando est-ce que avenue commerce koza Zando bamikonzo badémoniaque badémoniaque wana eza barégime ya démoniaque nga aza mokolo na bango bana mike bazogérer na ndenge kaka kiyanke mais bayebi eloko moko te ce n'est pas comme ça qu'on peut gérer un pays nga naza mokolo na bango nyonso wana donc mpo na yo mboka eza mal géré comment avenir du commerce ezanga place ya koleka bamoto etondi bebo na tikala komona oyebi ke eza armé oye na kwe bazotiaka bamoto armé mokolo bakofungola biso moto awa tokoyoka baza na mandoki te bafungola moto nde armé wana baza na mandoki parce que modèle bazovanda wana yo moni te soki omanika moke baye ebele batumbi ndako no mpe batumbi motuka na atumba mituka alors bato ayo baosala bongo l'état yebi mokolo na batuti policier banyati na moto na mboka nini yo mona bazobeta policier na population kaka boye non je peux tout faire so policier alobi na likambo j'obéirai nga disana bapolicier te nga moko nayebani ata nguba eza bongo te mais naza na respect na moto nyonso nga nayebani na bango sono oleka nzela namoni policier na midiscipline biloko ayebi kaka na président mokia bamoko barespecte nga ata bakangi nzela babileka mais mpo babi nini naza na respect na bango. Est-ce que gouvernement nde aza faible face à bandeko bazokumba moto bazotia bato na gouvernement bafaible bato mo bayebi eloko moko te biso tosalaki opposition mpona ezala modele oyo bazogere mboka oyo te marke Congo eza gere sikoyo yango te mboka nyonso tu ebebi moyo nalongwa ndako na ngai nakoma ti biro nazobanga bamoto lokomi armé mosusu motoka nyonso kofinga bana ya moto yango kofinga nde ndenge toyokolaki mpona kogere mboka yango oyo le pays n'est pas géré toza na gouverneur ya ville te toza mpe na commandant ya ville te toza na bacommerçant baye kosala na bango mbongo baotonga bandako ndenge nyonso wana Kinshasa ese baye kogere mboka
ba ko gérer mboka balo bananga ngana za na mokonzi mboka balo bananga suko ngana za na mokonzi mboka ata tu bo sa wana moko tukuzwa bango décision et puis ba koyeba ngana za na mokonzi mboka ero ni bakolo. Vous pensez que kozana na mokonzi mboka za force pour ya tozo forcer ye po asala longola batu nyoso mabe wana tu ba mokonzi mabetu balo oyebi ya ba za partenaire politique na ye il faut ba kende bako kende yo ebi etia bako kende avandika nye yo ndi baiki ba magistrat mususu ko ba kende ezande ndingwa na baka ke pouvoir ezamboka ezandi d'hôpital lelo yo lobi mutu mususu o mona te ba magistrat balongolaka bango na ba procédure ba prise à partie ba koya pe bo je regrette que bazongisi bango mususu dommage. Et là, on a une ville qui s'est comité. Est-ce que vous avez une ville? Est-ce que vous avez une ville? Est-ce que la ville qui vous avez passe dans ville, la ville qui Kinshasa a habité? Ville saleté, ville désordre. Yo moni moto longwa na masina ya lamba fufu na boulevard de Trate. Ala maona libanda wana. Alors la masina la bino ba mama na okwa sikola tonga oto lobela ngo croisement avenir Luambo Makiadi na commerce. Ba mama moko ba bima wana ba biso tokoli wana biso tokoli na ciné palace ciné palladium ciné palace na tika ko mona makambo wana te mais sikoyo bato mo basali zando kala babala wana mune gouverneur pale kaka wana azomona yepe lokola zabe ngaya nasani eza kozanga musala nde memi makambo nyonso wana mais non c'est pas une pasi ya mboka nde memi makambo nyonso wana pasi ya mboka zonga mboka ozonga na babukavu kuna te netanda biso tobongisa kuna mais zonga na bamboka na ozongi na bandundu ozongi na Équateur ozongi na bakasai nyonso bekotonda na ville ya Kinshasa mosaba yeli eza makambo ya moto tana nkasai bato bazali te bamboka na biso pe baye bazwaka na kala babongisa yango te mboka eza elengi te soki moto abongisi te bongo yo soko yo obongisa te mosolongo zelu ya pozo kumba moto basukisa ba 500 fois 500 fois le bato ko futa ba reporter bon ezaka pona ko iba ngo bomba wana mboka papa nga uti na fili si ba bise ka ba mbongo eleki meme biso mbongo ya mboka bazwa ko bomba ngwa ko le no mboka ba bomba peso na fili si wana banani wana tabombe kia ote ko ba moti wana banani wana so nga iba ngote ba mikonzi na bino bazo gérer mboka mbongo nyonso na bino ba ko no bomba ngwa sikoyo botiki ba commerçant ba hindu pakistanais ba ngonde bo sa raja me bino bo sa raja na mboka ba pa me bino pe ba homme d'affaires nyonso akala bokota na politique mabe pe yango bo to sa eloko ba homme d'affaires nyonso akala ya Congo bokota na politique ngana ba no sa café bilanga tu ya café kufa ba rebelle ba yo ba muno na zambo ba bomi sikoyo ko sa eloko ni okoki na makambo susu na kela makambo ni ngana yebi makambo ba café obeni yebi na ko bunda bitumba na mboka na yebi makambo ya sécurité sikoyo na sa musani su na bana teka makasu na teka makasu okoma na mabaya na teka mabaya bato basaka mabaya bazali il faut ça le loko yo yebi ba homme d'affaires nyonso ya Congo ba kota na politique ba komi na ba député ba komi ba sénateur pour situation komi li ba ngoma be yango ozana mbongo na l'état mboka nyonso tu ya mokili vivaka na l'état l'état azwaka biloko ebele po l'état aza na makambo ebele mais l'état na biso soki ozwi biloko no ekofuta te ata oza na mbongo ebele na l'état afuta te po afuta oyo ekomi te makambo ya kikamaraderie bango na bango bazoseka yo ekombe biso soki ozwa 100 fois opesa bango 30 l'état mpe ekufi kaka boye ye moko l'état amibomi aotia baministre ya bafinance ya banini tout ça baministre moko baza na orgueil baza bayende komi enrichir bango moko il faut ko choisir bato bazobanga yo président de la république ayebike mbongo ya l'état nga na kosala nango yo kanisiki bato baza siko bazobanga président bazobanga ete bazobanga ete ndeko journaliste ntango moto adetournaka azalaka ya kobatama bato bayebaka ta invité nga na émission nga naza politicien bato bazoyiba bato baministre bazobanga mokonzi oza na affaire na politicien bazorespecte chef de l'état ta moke te ye po chef de l'état ye moko amitiki il se laisse faire or kaoza dynamique bakomeka te un pays où le chef de l'état commence à être faible mboka okufa ndenge ekufi boye lelo eza mokolo ya repos
kende na veni commerce moyo lekeza te bona bimi nanga bien bona leki mais lobi siko mika ko kendo koyoka ese mboka ezaka ndenge côté keleki mais côté keza pona nzala président mboka mais mboka ezonga mboka ngasiko na zabo na zongi mboka na yebisi mwasi nanga tokende na bumba tokende biso kosawa bila tout ça baka ça bilanga loso tokoya pe na baloso tokoya pe na café tokoya bato bine donc c'est nzala ezaka ndo oteka makasu na nzela wana ndi siko nzala silio okomi délinquant siko omona te ba délinquant baleki place tout côté sa voiture bato il faut bazinga basenga mbongo omoni bambote komi ya lokuta bambote président Kabila mona mwa kala papa ya bana ba policier na ba militaire beso ko pesa bambote ya lokuta wa policier lo sabo zo ni kasite komi ya kogumba mabo ngazo ka $100 na pesa so na pesa na ebika ke lo sako wana eza ya mbongo mboke komi dengi wana moto ana simba ka mondoki vous savez ce qui peut arriver demain vous pesi mondoki kwa ke de kosenga mbongo sans bapa ordre nini oyo bino boyozola mibeko nini bozoli bango basoda na bapolisier rien mais soki nini bozoli population ba jeune na biso bakomika ba kwa délinquance botina elengité surtout na ville bapesa ordre délinquant osala kate ozala musato tamba na ville pamba bakangio mais basala so bapesi le ordre lobi na lobi kuna basali esili zonka ndenge zala c'est comme ça faiblesse ya l'état faiblesse mboka oyebi tokomi kokoma ekokoma période moko ozoleka na saki no bakangi yo na bato babotoli yango mais déjà kuluna na kisasa ko makasi parce que bango baza ebele bakomi kobeta siko bato po baza na misala te or que il faut ezala boye boforme bino boboti bakoli bosisi baklase batie bino na misala bamosusu baboti ti bamosusu bakufi bamongo mpe baraplace ka ndenge ti bakufi bango mpe baraplace mais awa bozobota bazangi misala bazaka ndenge wana bobota basisi klase obe basisi klase te bakati klase bazaka ndenge boyebisanga sikoyo bato ya ndenge wana projet na bango eza ndenge nini eza contre bino bapopulation face à makambo nyonso ozodécrie il faut osala nini mpona koredresse mais l'état il faut azwa mibeko bato bazangi misala awa bazangi bandako awa kozongisa bango na maboko wana babitakwira bazonga miya aza na ndako awa akozonga mosala ndako eza problème te azosala nini kozala na ndako kwa ekoki te nayebi te peti na ngai akoluka aza na makambo nde azosala aza na ndako kozalaka na ndako ekoki te mpo soki bongo omona mabele koma mwa 500 mwa 200 bato bakomi kozwa mabele kisaza mobimba botonga mpe kasi akosala mwa eloko moko batola avani na ye kobuka bandako wana ngai na moi na Afrique du Sud banda lokola ati kitambo na centre ville l'état ya abuki nyonso atongi bandako ya kitoko mai na courant azwi bino bato bozanga misala na bambongo atie bino komisa soki ekomi basuka sikoyo bazoyaka wana bazwi bango bapesi bango misala na barestaurant baservaka bato tu balakisi bango bayaka bazwi bango bapuize bango sikoyo ozomona mpe ozomona mboka eza bato aye na ntongo mwayasaki kuluna eza te oyo wana bayaka kosaki kuluna baya bato moko na babali ye baya bato ya mitema mabe kaka mboka na biso eza kitoko bato baya kotonda awa bato baya kozwaka misala na biso mobota na ntia baya basaka bongo mais en réalité baza bien naza biso ya sola l'état abuki lokola ati mbinza lokola barumbu awa abuki yango zwi atie moto ezala yo bakangi yo bapesi yo ndako na courant babale ozwi mpe mwasi bazwi mpe yo bakopesa mosala na restaurant kuna mpe balia koleka kuna balia biso ndenge mboka ezokendela bato baoteka na banzela oyo basala bango bamole ebandi lokola awa nakoloba ti bank central mole ebandi lokola awa ti boulevard ti gare centrale sikoyo bakomersa oyo batekaka na banzela no okuta bango na kati ya mole kuna bato nyonso kitoko propre mwa okende salite eza te metala bavandere na biso oyo ngai atala bango boye nambi oyo mboka te na biso madame na ngai toovanda na Afrique du Sud te ye mpe aza d'accord mais soki natali kele awa naza na bakopo ebele ça ne sert à rien nakende ezobunda kaka
bakoko naza bakoko ebele na bana otabazo misala bakoma responsable ndeko moko alobi président mokia azali l'homme d'état mais ndenge ni azopeindre tableau moko noir pour na mboka mazondima kotika président de la république Tshisekedi asa deuxième mandat abi selon ye soko tiki makambo zoloba soko président de la république asa deuxième mandat to continuer kana logique Tshisekedi mutabo mambo OK Tshisekedi mutabo mambo eza bandeko na ye na ba connaissance na ye mais akozo bon kameko ko ça Tshisekedi a secrétaire da akozo ka mesure ya grave komona na bandeko na ye na bato mususu tu bakole bakokima mboko yo po atali asali na bato apesi bino confiance de mais yo komona que confiance oyo eza confiance moko ya mabe ngana za homme d'état ngana zo peindre tableau ndenge ezali kolinga te ngana ya wana kokosa makambo OK ngana kokosa te là où ça ne marche pas ngana zo loba wana epane chef de l'état na zo loba na bato nyusu tu nzale tondi na mboka te moto tu aliaka diplôme 30 motema mabende tondi na mboka motema mabende tondi na mboka oyo na ebiso ate ba juge ba rendre ba décision ekomi na suka cour suprême kati ba zongisinga bandako mais lokola motema mabe eza na mboka bali ko zongisa te na ba policier bakangi motema ya général Kasongo ye moko a tête ya za siko na combine na bato wana moya ko lobimisa bato ne ya combine ezate dommage or que quand on est responsable pour tout le monde, pour les faibles et pour les forts, c'est là pour ça mais bango bazali ba policier pour les forts, les faibles resteront toujours faibles lokola biso. Espérons que nazo le kana mo nanda ko nanga bo de tali me bongo ye général Kasongo à cause de la police te ba wise jiti ba ko longola rien siko tokobanga bango te tokolobela bango ndenge makambo ezali ozala général ozala colonel soko sali mabeto omona muto kwa nganga mosana nganga wana oza chef de l'état tokobunda nonde wana parce que moni mboka il faut zana na bato oyo balingi mboka lokola ngayo na lingi mboka oyo to. Est-ce que lelo mboka eza na bato balingi mboka balingi mingi? Est-ce que batongo baza mingi na lelo na bokambi ouais na bokambi bato balingi mboka te balusa bango bayeka koyiba pe baza na ba initiative moko te yo moni gouverneur de la ville azangi initiative alors mon ça va nzela mikolo te ouais ça ya prestige po bondi makaye ka ça mais loko za barumbu banda sitas ezaka netawa barumbu banda sitas na barumbu na bureau na ville na kima barumbu prami bon ka place on na zusa na ndako na ngawana na koli wana na sali wana me bato ba ko envoyer ya mwa oteke na ko mona bugumese na expliquer me bugumese abi loko ni la police bazaka wana basa bato ba ko envoyer kana ndenge na bango na bon marché à face ya hôtel Singa wana est-ce que ça sérieux ko bana na boka ndingo eza mengana tikala ko tangu ngona na mboka musana tikala mona boite et puis bato bazo bebisa na ko parce que d'autres kawana te et puis olobi kini propre na kini bopeto na tomba ya bato matiti sego kini bopeto ina boite ko bosa musana moto il faut respecter mibeko ya l'état. L'état japoto respecter l'état. Mais bato le bosso va na kubuka mobeko za bakonzi. Les biso population va nous respecter l'état to va benga na bakonzi bazo. Mana Sri Lanka te. Chef de l'état va ko benga na eti na ndako ti na mbeto alala. Na bino ba population. Ndende ngwana ezali. Po yoza mokonzi oli obuka okwa général Kasongo na tolandi Tolandi groupe à bateau. Il y a la police, hein? La police. Ah, mais na Sri Lanka, la police va attaquer. Les comindongo, batiki, la police va longo. Na mindo qui est nebetite pour ko beta mindo qui va kangi wa moto. Les population yaka, population est 100 000. Ba côté lui la police au hôtel matin. Côté le bureau au matin. Pour la nini, pour ba longo la yo ba tia moto ya so mukonambo ka ba nga longo la yo ma longo la. Zoma boete na libanda boete côté ka boete
eza mboka na ngai te eza mboka ya bato nyonso ba congolais nyonso mais nga nazolinga nde ebomba mais bino bozolinga nde ebeba boye te Centreville eza wapi tu wana ekoma eloko ya madebro koteka madesu koteka bakwanga koteka bafufu Centreville ezaka bongo baportugais bana koteka biloko banyo na kati ya magasin na bango na libanda te libanda très propre na kati ya magasin oui mais biso maleo eza partout na ah maleo eza partout tozala bo so batindi ba policier bakangi ma bato wana bapesi bazuma mbongo basudwa basundoli pe batindaka ba policier menga na sekaka na tuna policier bosani oto kanga bato yoso atiki mutake na ntungu puis à quelques minutes il est na zongi na tuni bato bakanga ko boto bongo ndeni to pesi ma $20 batiki policier ayo kanga ke na ntungu afufu akela ntungu afufu atiki pe mutu wana na ntungu afufu musu ko ntungu afufu wana na 3 ou 4 so ke na moko musu sebiri adote ka peka lisuka wana ba policier ngala kebe esa ni mboka ekupaka oza biso famille na be nyoko la azala bana zo boko OK un pays ne peut pas être géré comme ça d'abord moni ba Rwanda bazo kota po moni biso tuza bato désordre et pas na bango ke o moni ordre et rationalité au mona bote mais bino bato bozaki na opposition tango boye na pouvoir faut boye baka makambo na non mon mboka ena bana poto à reconduire bato bazaki ya Joseph Kabila biso bato opposition atiki biso pembeni pourquoi tuza bato na ye to ça les siko bato wana ba yebi eloko te oya poto yebi eloko te oyo pe bato ba reconduire bango Mende bango pe ba yebi eloko te Lambert Mende a député azala PCA soki ya lag soki eloko ne wana za problème te siko bato bele bazao est-ce que musani bosa loka ba commander à la police wana eloko mo yo mona souciate okodi na kati epola donc zoka solo na kati ya souciate otali eto souciate mboka ngala natikala komona mboka mususu omoni ba bourgmestre ozali ba bourgmestre baosala carrière ba bourgmestre kasavu bo azoke ni soki 20 soki se koki na yebi ya bourgmestre kalab aza petit na ngai mais bato tu bazolalisa mituka wana na esika ya sala na komi na tongo bafuti wala komina kalamu petit na yo ba place ya ba policier et comment ba place à côté ka mituka or que mituka ya pamba ezanga tina il faut que broya ngonyo surtout mituka tu ekende mais awa batiki ba venu tu mituka tu ezolala kana kata ba venu so bate ordre ba yebisi ba policier ba ko longolango ba yena ba distraction ko kosa ba toujours ba pa ya ko sur le botal ba muso ko mona ba mwa donc mboka eza géré na ndenge wana oza na droit et pas na l'état oke no toucher mboko ozomona moto ya l'état surtout bato ya ministère ya finance yo bango bobongisa te tobongisa bato ya lokuta bato mo omonaka soki balongwe manda esili na bango okuta ye moto pamba na nzela avandi bayate tina moko te omoni bato bazalaka mapeka bato pamba bakoka ata na biso te sosoma ye mwa ndako na bamafia wana nde azamafia te alifuti yo alifuti na mafia lifuti yani lifuti salaire za komi tala oyebi mboko oyo bazela biso to gere mboko oyo président bato bakozela kaka na 2028 te nga na lobi 2028 nga naza presse te 2028 nga na ogere mboko oyo tokozala na bino okomona ordre et rationalité na mboko oyo okomona pina ordre wanda kususu kagama uzasako bile mubange kagama nga okangaka oyo mokozi na mboka nga nayebisi epesa ngai défense nakanga kagame mokozi na mboka bangi atiki okokanga président ya mboka mosusu ye mpe na mapinga na ye non mokozi ya mboka banda alobaka nga navanda ti lelo navandaka nakoki okele mabe te nakoki mpe okima ye te nakoki mpe olobela eloko mwa mabe te toza na ye bato bakomi okima mwa mingi oyo baokima bakima déjà de peu de fois asani azwaka ye salaire apesa bino moko boboma mboka mokozi ya mboka yako mboka ya yeka sikoyo il faut étudier mboka bien après sikoyo abanosa makambo awasa makambo malamu awasa makambo malamu na ngongani kaka na ngongo to okende
Là on ozo ba me quoi. Banda liboso bando sila. Ka bino bato liboso bo no ganga. Banda liboso bando sila. Kasi 2023 quand même. Si la po ba ken na bato ba kabila nyonso ba ken. Oh, ba okende. Dans ba okende élection batana ba kozonga lisusu. Ah te, bino ba population ko pesa bango soute beaucoup oyini bango mabe. Ba ozonga soute. Ah, wana bato musu ba yina président pe ba kozonga te. Ba ozonga soute. Po bato musu pe ba yina président population. Ba okima ba zuba mbongo bele ba ozonga na ba na poto, ba misa na poto. Yo kasi so ke tout taba. Oh mona te, un ministre mosane ko vana kana poto. Ka ba voyage. Ministère na e ba signataire de bele a signakate ka ba voyage. Il faut pas interdire na premier ministre atika kopesa ka ba ministre ba autorisation ko bima na mboka. Oh. Ba ministre ko bima pa pamba wite. Ba ministre na biso na biso. Ba musalat. Ba sala kate. Masa nga côté na ba bureau ba ministre atika ko kota po ba signataire de. Ba ministre va voyager mingi. Ba voyager mingi. Premier ministre après ça a autorisation. Mais si vous avez une raison valable, on a chose à moi soin à poto. On travaille. La chose à soin à poto. Bon. Il y a un travail mongoli na mboka. Elle va passer à bango congé, oui. Mais elle congé exactement. Ba voyage pas ma pamba yani. Ba réunion pas bazaka ba réunion pour bazoka ba jeton de présence. Mais ba le conseil des ministres. Ata conseil des ministres. Yo aussi mon conseil des ministres juste décision peut et ça mi na mboka. Ah donc ba billet avion. Décision dans le kitaki, vous avez un conseil des ministres. Mboka eza pour makamabie avion. Oh, mboka eza makambo sala te. Et vous makambo mpio de bonga uta Namibie, uta la conseil des ministres. Atako ekangama so ina nzela so ina. Ah, to ça ba bateau te tuzana ba océan, tuzana ba fleuve. La paresse. Est-ce que Congolais va paraître? Aza paraître? Congolais va paraître? Maman a paraître. Pourquoi bateau le lac à côté kaka na ba bala? Pour monique ceux qui ont dit que le gouvernement est au couvert de ça. Ah, bah, mais moi qui dis que na boka nzo. Bien, Congolais paraît c'était. Attends, on t'a dit que na boka nzo au gouvernement n'est pas orienté. En réalité, ce n'est pas comme ça. Là, il boka na boka nzo tu sais quoi comment bébé samboka. Yo mona ate na ville ezaka ka boulevard de 30 jours Kabila Tonga wana yango ndeza Kabila. Tangira nga place musuza. Boulevard Church. Kuna boulevard. Wana Kabila mutatonga. Ba mariage nyonso bakana na boulevard Church. Bo changer tout batu boko ba la samedi ezo ya bo changer mariage bo na kitokimos. Kate na ngawa. Bakana kitokimos. Kabedi wana olia bima na zonge para ngai na mona ba mariage amonde ke sama. Alimite. Moi toi assista ka yo batu bazo kanga ba photo yo ka moi ezaka failu kwa ndako na wana doso na amona ba mariage. Failu mona ba mariage mingi. Ah. Par exemple, quand même, c'est comme madame Lamboka. Dans qui ça s'appelle. Et c'est quand même. Kasi ba tozo vous connaissez comme madame. Pour dire quoi? Pour vous dire que mboka ko za la beauté na moi place mboka to ko kanga ba photo ya mariage. Bazako ya kana espère ba paille dipe le quoi ba buka ngo ba otongelo kwa sika. Mboka komi ba mandia. Congo est une valeur te. Étranger ba ressources ba mandia ba liki. Bah, comment aveugle, aux aveugles, aux autres moyens négociants à Nembo. Batondi na boulevard à moi à parler du peuple. Oh, n'y a tout le monde vite n'a pas sapé bon bon. Oh, pour aller. Ah, pour pas jouer bon baquet na bango. So bito ko zambo ka to mbongo to tinda kuna ba. Non, on s'est mis na ram bango pesa bangote. Date wa makamususu, wa rame bandaka. Wa makamususu. Pourquoi ils ont payé ça comme marame? C'est là. Mais bon, on va voir. Bon, on va voir déjà. Ah mais ici, ils ont ça monsieur. Ils ont foutu à mon armée, ils ont foutu à ma comme. Ah. On $2, on a gagné na tomoto zole la comme $2. Juste pour me dire ça la question, c'est ça. Quand na 20 téléphones. On a 20 téléphones. Banda rame banda oui que na zo. On va quand on monte belé. Ah, ba quand on monte belé. Parce que na vanda kabanda to moti poko na zo de lango congolais tika mutema mabe. Tika mutema mabe. L'État il faut a fabriquer ba taxe pour mboka eko ma propre. Soki ba taxe za na mboka te. Siko yebisanga ye l'État ko futa ka batu na ndenge ni. Na maboko pam. De côté wana na côté de l'État. Il faut qu'il y ait des taxes pour bisono surtout bana ko futa. To futa ba taxe pour mboka pesa malamu. Hein, to ko tika na teka bo to futa ka rien.
kaka boy siko tosenga mbongo na leta tosenga leta azo mbongo ngwa jekamini pe ya mwana kufa ba société ya biso ya leta nyonso to se lala et comme ba tata mwasi ba mama leke tout ça ba donde ba ngwa koma mikoziko tira le temps to sika na snell na reçu des autres tala da yango pe kufa to sambela makasi ye kanga snell azo fabriquer ba facture ezangatina c'est la fabriquer ba facture ouais fabriquer ba facture na fabriquer ba ko yela nga facture 300,000 par mois ya mois moko wala ndako na ya gomba poka na futa $7,000 oh futa kato bon na zo $7,000 ngo futa na maboko futa na bureau futa cash te na ko futa pesa ba sali chèque ya snell na ko futa na sali pe okuna $13,000 na ko na futi ba sa biro na meza ba bia moto azana mbongo mi e komika ba facture ba $300-400 400 na bengi mokonzi asena be oh bo sala wana zakiri mitena mabino na parquet na mabino be na tribunal ba condamner bino na récupérer bambongo na nganyuso oh comment okoyela nga facture ya moi $300,000 Hello, on est dans la carte. On est dans la usine. Nazaka na climatiser na musique c'est usine. Nazana usine te. Moi ndako muke kaka. Ha? Etana zonge pa na esika kabedi avandi wa. Moi ndako muke atoye pa na ngo mona zama ndako. Te mesoko lingi poso na peso stratégie. Moni koto ngo ekasa na salaka. Yo mi kote là déjà kuna. Ce sont vos kuta na kasha bizo pesa la ka mbote. Koto na chaka locataire. Ah, o cha déjà. Poso za ite ni mbote ya zo pesa mama boni. Na mbia. On a ko récupérer bambongo na ngate. Mbongo ni susu. Oyo kuto on a soma bandako. Ah, OK. Na kote ba locataire. Ça peut locataire. Et comment kama. Mais banque ça fait la pesa mbongo. To yemba kana mnoko. Banque ça tala teki bandako na itu. Ako pesa mbongo. Azo akabe dia futi la hotel. Pour enta batongi ndako. Natongi ndako na sanza motoba baninga bakamwe ndenge na zuaka. Sikoyo, baza capable, mon mari est capable. Bako baza capable te otoma terrain na bango batongi ndako bako vanda tranquille. Baso mbata na bibwa. Esika malamu. Ate bibwa te gouverneur il faut vanda na Gombe na Gombe. Apa na bibwa kuna za mwa kimia. Awa makelele za mwa mingi. Te na Gombe makelele za te. Na Gombe côté la biso. Côté on a bana ba photo bako moya chaque semaine. Bonjour, pour l'année Monisco azali ko utiliser frontière ya Kasindi pe Bunagana to ebite loko nini azokotisa na Congo. C'est une question madame. Mindo kezokota na Monisco ko ba ravitaka ba rebelle. Oh, président na ba frontière. Ozana ba preuve ya makambo. Kama makambo ba preuve nde yango ndezo salama. So kangi ba mikanda ba mituka ba Monisco no vérifier okomona ke minduki ezokendo na ope image to mona ke makambo zo sala wana Monisco o mona te guerre za côté ni za ba côté wana ba Kasindi na ba nini wana Bunagana kuna ba Bunagana ko bazuika Bunagana bo evandika na maboko ba rebelle evandia umelia. Merci la chef de l'État, président de la République à Longoli ba magistrat commerçant na place oyo bakomisaki dossier nyonso commerce na bango. Amazongisi ba magistrat commerçant ya kala kabila longola. Donc siko ezaka ndego. Balongola bango pour ba système. Balongola ya système. Bazongisi ya système. Total kaka. Monisco aye au moment où mission la société civile eza koluka ba marché soki ba bomi lisusu ba congolais solution ekozala nini ekozala te ba congolais tuza en otage Amérique etia biso en otage et fabriquer ba Kagame azoya baza na force moko te pona Congo mais Amérique muto otie maboko po so biso na Amérique to ko solola te to solola le balibali mais ouais conférence de Berlin 1885 ba pèse Amérique yé mokozi ya Congo to solola siko na bango to bata to bebana na kala mais total ngo bazozwa minéraux na bino biso mo to pesa bango biso ba kolo minéraux to pesa bango wana bazwa nena ko liba baza bongo te bazozwa banika ndenge ya muyibi comme ça ba bongo saka Rwanda ezoyibi la bango pour traiter la bango bo égal te 50-50 non te ata bango mo 70 à 30 mais to bongisa na ça fait tira makile to tanga souffrir Congo il faut souffrir banda Lumumba question wana za question moko importante to kanisa 2028 Gabriel Moki a président de la République to kanisa cette question na ba américain nyonso ba oza susu ate ba tanyo so mabe na ocho mo ba sud africa wa
bamboka oyo eye po ebongisela biso mboka nakozala bato nyonso te yo mona muza boyaka bango bafrappa ye ata bafrappe ye likambo te ata ofrappe nga esalaka te mais à condition ke nakobongisa nano okofrappe nga mpe ndenge wana te nakozala mpe prudent ok espérons Gabriel Mokia bato babundisa nga na bagouvernement nakoboma bango nyonso tu président komi koboma suba mais oyo namoni kotika na CPI na CPI te CPI bakende mpe Poutine na CPI na bango ese bakokoka Poutine asisi bango mayele sikoyo alibere bato soki kombe eke na Turquie eke loteka bableu ya ba-Ukrainien basali RCI télévision bango ba RCI lobi na lelo na bango bakomi mawa bareconnaître sikoyo autorité ya Poutine nde mobali na mboka na mokili nyonso Nzambe asali so tozali na bato ndenge ata misato te bazali oyo nani oyo ya Corée du Nord tozana baya mobali Chine mpe baza mibale biso États-Unis bo éviter confrontation na ngai naza makasi États-Unis akomi ozonga mwa mokesi Taiwan eza ya bino te eza province na ngai États-Unis eza kwa vi moko na quartier banda kobeta bato zoka bana bakoli basali pe sport vaza na comportement na kobeta bino mona ko banda tenir te dire ne ra gagner bitu mozo kanga kobeta awa ko zola mouvement mabebo sambo ba kobeta o sambo au moins petit à Corée du Nord a petit na biso mo ka beti lo nga za mutu ya Poutine oso ko bozo mutu ya Poutine ba ko banga na politique na Congo ba ko banga yo il faut banga ba mutu ya Poutine wana po awa soki na ina senga via wa Bukimi ko bombarder partout. Voilà, s'attendait. S'attendait les apports mobile mobile. Voilà, on peut utiliser un voilà, au moment où on a moko. Président Gabriel Mokoso bonga mandenge ni pona 2023 au député Belé. Ba député de Baya. Ouais, et puis qu'il y a une députation moi si na mobile Baya. Il faut 300 députés. Hein? Ça 50 à base, ça 50 à niveau. Bon ça il 300, donc on fout à rien et pas na CENI. Bon, ah ouais, ceux qui sont à moitié à base, lui c'est la mine au recruter le moteur. Il y a un autre recruté si quoi. Nicolas Zoya, ceux qui moyen ezali, na kozwa penda ba député partout. Il faut tout le monde ça va député. Ngai na koza chef de l'État pour le moment. Ngai nazali na kotia ba députation, na kosa makambo belé. Pour na la kisaba monzela ba bongisa mboka. En étant avant nga na ya. OK. Yoka singana ko ya pona osakana. Yo monite na âge na ngai. Na so banda ma epara magombe na bango abaka gombe. Oka se na zaki soba. Je suis un monsieur. Pour la nate bato balobaka ba finga biso ba to pamba. Bato faili wana ba mikemike ba ba to pamba. Aba moustique. Okote mananga okokana nga boite. Okokana nga boite. Mais tozo ya poto bongisa banzela to bongisa biloko nyusu po Congo comme elengi. Merci président Gabriel Mokia. Nzamba pesa makasi to zelo na 2028 émission alele sili 10 secondes lo basuka. Nazoya. Ba membre ya parti na ngai mdeko ba sepe. Moninga moko na rati ezape nazo bongisa siège général. Après ce qu'on a na bongisa sikoyo siège na biso na bon marché. OK. Après banda ko nyonso na sobi la province. Ma province na réhabiliter na somba ba musna sikoyo fena somba dinda. Moto osala biso mabe ministre ya finance. Ya zana kanda na biso suka zaka na kanda na ngai eloko ni naye bakati. Puta ngana aza moto ya Félix naza na problème te. Tout ce qui est Félix naza na yo bien elingi. Merci. Biso tutuza bata Félix bakangela biso kanda boko Félix akobeta ba bilenga na bana na président la République. To fani ngana to sola. So la ministre ye wana ba va rester là-bas. Merci. Bakango avec les rondes la mi dévoilé. Bango ba ministre ya finance ya justice ba ngana za moto Félix. Donc naza moto ya Félix Tshisekedi. Ndenge bosaka ba mungulu wana omona mukona ngobeta mutu mususu wa ucha munoko na Félix na beti penya sérieusement pe sikondo oyebi omoni siko elonginde ya Félix. Donc na suki wana na dévoiler mingi na lubika muke ngala za mutu ya Félix Tshisekedi. Et puis ya kozala chef de l'État ba ko nommer ye ba ko voter ye. Biso toujours lité mais ministre ya finance a fungula muté. Merci président Gabriel Mokia MDCO
bobongama boke kuna so bokokisi 150 liste ezali ofele bokofuta te mbongo ekenda ngo na nini émission ya lelo si France na funda 30 secondes. La funda sikoba tala mokonzi ekolo ofundo na bato bafunda lelo population de Sengia na mutazu jouer na ya zuni na tant papa comme retourner situation ya famille moi no afunda tata mokonzi ekolo mwana afundaka bato aye tata mokonzi ekolo pasi na ngai pasi ya population ezali komona ba gouverneur pour la plupart ba violer mobeko likondi ya mboka pe moto asala bango eloko te moto azatika bango nani apesi ndingisa na gouverneur a nommé ba commissaires spéciaux awa na Kinshasa ba commissaires spéciaux bazali na Congo central ba commissaires spéciaux bazali na ba province mususu ba commissaires spéciaux bazali ba gouvernement provincial comme pour la plupart na des équipes gouvernementales côté ba ministre côté ba commissaires spéciaux musala bango so ba na soubassement juridique na bango eyebanité na Congo central ndakisa ba commissaires spéciaux ba comme le la bana cabine bureau azana ngote ese ya rotia azana ngote soki baeli dossier aluki mwana saisi na libanda selanga mwa document kenango tata mokonzi ekolo kotia ba commissaires spéciaux ezali ko violer intentionnellement constitution ya mboka benda bango matoi kota wana ministre intérieur ya bosani benda bango matoi eloko oyo ekolanda yo ata na campagne benda bango matoi kofunda lelo sukia